Tobeti 7 jours de la semaine esimbi nango succès, bolongwelaki nini? Balongoli bavoiture. Bon, sikoyo ntango bakendaki, bavoiture bazwaki yango. Bavoyageaki, bakende ba États-Unis. Après? Après kaka. Lelo tika bato na bato bavanda na ndako na bango. Nga nayebisaka monde entier, soki nga na Big Boss le roi de la forêt te, fo napesa ye valeur. Aotalaki, ah, pianiste na ngai, ye moto aobetaka bakasave. Pianiste na ngai ye wana kobeta na Awilo Longomba wana, na honore ye ke nga mpenza Igo Sente nalongwe pa Big Boss le roi de la forêt, nango mobeta na bill wana eza na style Big Boss nini. Yo mo oza témoin, Igo Sente. Bato balobaka na mama kolongwa, balongoli nga combien de fois? Babanda kolongola ngai na brigade, balongola nga na Cappuccino, balongoli nga na Héritier, balongola nga na Miel, azolongwa na Balongolako mpe na Déplique. Oh, na Déplique, azolongwa na Déplique. Tala kolongola combien ya 5 kolongola, malongwaka kaka te. Nga soki na na Big Boss roi de la forêt te, funa kobeta na bana na libanda oyo babetabeta libanda. Toyoka oyoki mpendaka Igo Sente ana Big Boss le roi de la forêt te, nasali transfert international. Tala kaka orchestre nini oyo bamusicien tout ya Congo banviaka, eyaka Wenge. Ata alongwe na Wenge, ake na orchestre ya bato kuna, kuta ezalaka bacourte jour, omwaka 2 jours, 3 jours, bakopanzana. Eyinda eyinda ko bakopanzana. Alo, ngai awa sante eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mokie na fin du mois, mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraiter yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki motu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadhérer bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta na misunga. Ta santé, c'est ta vie. Abonnez-vous massivement à Wande Source. Qui tape na terrain, à récolter l'information. Il y a vrai, s'il vous plaît. Donc, Total Afrique Info, Info Afrique Bimaka, Info Afrique Bimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende X Bas Marandura. Frank Semai. Bonjour à tout le monde, bonjour le vôtre de Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise. Je vous salue avec branché partout dans le monde sur Afrique Info. Pourquoi pas aussi ma page na ngai Gloria Olangi l'américaine. Moi, je vous aime tellement trop. Merci à tout pour ce sauveur de l'humanité. Oyo abatelaka, apesaka pema, apesaka souffre de vie. Soki abate te, moto akobatela asali eloko te. Je profite pour dire merci à tout le monde baza scotché oyo basoutenaka biso comme baya Wili chez nous, le véritable codinique. Merci à Edo Mopatas, l'homme de franc CFA. Merci à Vigoti Mascate, l'homme d'ingénieur de banque. Mami Mili Nzemba tous Pipela Mbetolo, merci à Diezola, mon agence préférée, à l'Elinamo, Tonton Lusanga, Okapo Fusi, à Jojo Ngoneme, la terre avantageuse, à Gigi Bokole. Respect à toi. China Mbenza on te salue ala tu te prépare na biso bato tout balingaka biso bafani nyonso ya maison mère. Je pense que boza kosepela. Nayebisaki bino, alakaki bino ke tokosala vraiment, tokozwa temps ya kosala promotion par rapport de recevoir le mission de gros Wenge Musica Maison Mère, par rapport tozali kozala eloko moko bolelo créé na marché, affaire formidable de Werrason et ses poulains oyo bayembi yembi na kati, batie banzembo na kati, toyamba bango. On a remarqué quelque chose, c'est pour cela toye vers bato nano baza baancien, baza baancien na ndenge ekeloko, baIgo Synthé, baNicodème, yama ya machine Makaba. Oyo le tocomprendre que depuis le 29 novembre, sortie officielle esamaki ya album formidable, bango tomoni banzembo na bango, on n'arrive pas comprendre. Ofina Wenge eza nini? Tosola na ye moko parmi bato oyo atie aza na nzembo na kati. Je profite aussi pour dédier cette émission à Docteur Hugues Maboko, balingaki Maboko Majorette, opesi mbote, moto asungaka vraiment, oyo apesaka, atongaka pembeni te, tolingaka bato boye. Est ce que ozali docteur? Topesi mbote Docteur Hugues vraiment, oyo aliaka na bato, aza parmi bato Igo Synthé ayembi nzembo oyo na kati wana. Wangila aza na kati, na kati wana Werrason aza na transfert de plus cher. Oyebi transfert de plus cher Wenge Musica Maison Mère ezalaka Bobi oyo azalaki mwana King Kester, lelo aza na kati ya gros Wenge Musica Maison Mère. Si ozeli avec moi, c'est parti. Chanteur de recevoir pour vous cet après-midi Igo Synthé. Il est parmi les artistes de gros Wenge Musica Maison, de soldats ya Werrason. Ye mpe ana nzembo, mais tocomprendre te, nzere bafini bango butu te, balobaka baofina oyo ya miel de sang, bafinaka bouton ya botongo nyonso, nzere komi baIgo Synthé, ekomeli kakole ya machine, ekomeli Nicodème, ekomeli lelo mpe Makaba. Loka toza na ye moko Igo, akoexpliquer biso formidable. Bato bazalaki yango déjà et ça fait combien de temps tozali kozela formidable? Eza déjà sur le marché. Igo Synthé, boni? Ouais, très bien, Gloria Olangi. Oza bien? Ouais, très bien. Un mot à dire na ba Werrasonite nyonso, le fanatique de Werrason, bato balingaka maison mais bazosavourer formidable avec plaisir. Ouais, bah, big salutation na ye moko Big Boss, le roi de la forêt. Eh, papa formidable, moto moko leader, ainsi que maman Sylvie Mampata depuis États-Unis, exaucé na Glady. Donc moi dire eza kaka merci na bafanatique tout oyo baassistaki biso tout au long ya préparation na biso, bapréparatif tout ya album, oyo baassistaki biso moralement, financièrement, na baséance na biso, bastudio quoi. Lelo résultat emonani na miso ya bato, formidable, rien à dire, monde entier. Igo Synthé, toi, lelo formidable, ça fait combien de temps que vous préparé en studio? Faut bien même le 29 novembre, un certain vendredi, sortie officielle, et ça m'a je pense que c'est monde entier, et ça m'a qui sortie officielle. Oui, monde entier. Monde entier, donc formidable, tozwi temps, donc na kobosani kuna bacalcul ya batemps yango, mais tozwi mpenza temps parce que eloko ya malamu ndo nde tolobaka kaka ke bamare ya kala, ntango banda olamba pondu ewana, mama na profite napesa tous les bamama mbote. Donc mama Nono Wena Yeto, mama Claudine Kinwa, Claudia Liwala, donc Ida Wena Yeto, Blanche Made, ye nazobenge mama Sointaibo, mama propre, mama formidable aussi. Donc na profite napesa bamama Dona Monika na Lwanda mbote. Ntango banda kolamba pondu, oyo oyebi mpo batia lutu, donc fo ezwa temps, omona pene kolembi ata oleli, donc ye azozela nano wana. Ntango atia su lutu, azwi su misuni, abimisi, apanzi, azongisi lisusu. Donc yango na formidable ya lelo, yango supu kitoko, bato bazoconsommer déjà, donc ezokende bien. Badifficulté beaucoup na yango te bozosala formidable, tant que ozali mpe moto nsima, bavrai musicien ezalaka nde bino boyebaka musique makasi. Badifficulté nini bokutaki nango te bozali kopréparer formidable? Difficulté moko nono ya monene ekangai biso, liwa ya Jean Pierre Star, oyo aza producteur na biso camerounais à plein de studio, parce que epe azalaki parmi bato balinga bazwa distribution, management ya album, atikaki biso. Donc difficulté monene tozali na ngango wana part wana. Donc nyonso eleki nango ya merveille. Nyonso eleki nango na merveille. Ndenge Igo Synthé azozwa na biso, Igo Synthé, toloba nanu, c'était facile de travailler avec de nouveaux lokola bamasele, lokola babobi, bawangila, baJenia Tula, ezalaki nde bajamaïque, ezalaki ndenge nini kotravaille na bato bayele, bakutali baego déjà, basiama, bayebi déjà musique ya maison mère, ndenge bayebi déjà style, système ya Wenge, ndenge ekendaka Wenge Musique ya Maison Mère? Te, ezalaki facile te, ezalaki facile te, parce que oyebi soki moto intégrer groupe po azwa lokolo ya groupe, ezalaka mpasi. Mais vu que biso toza wana, chef d'état major Papi Kakol oyo ayamba biso, Bikorino maza wana, Igo Synthé mpe le professeur aza wana, tozalaki kaka wana mpona kosoutenir vision ya Big Boss, le roi de la forêt, mpo aza grand formateur. Soki azwi, apesi. Apesi cour, apesi cour, apesi cour, so amoni ke cour ekoti, ale atikaka, atikaka biso sikoyo baassistant na ye, baassistant na ye. Donc tozwa mpenza g ya, tozwa mpenza g sikoyo ya kosala suivi quoi. Donc ntango atikela ye biso suivi ya baartiste, yango omoni lelo na kati ya Cour suprême, na nzembo na ngai, bato bazodécouvrir basele, bato badécouvrir Jiparando, Bobi Ronaldino. Bayoka ye déjà, bayoka ye déjà bavie kesi, mais bamoni mpendake na bende sikoyo nakotisi na bain ya Wenge. Natali mpe bamusicien moko aza wana, ye bato bakodécouvrir ye mingi mpo abetika vocal moko et puis na nzembo nanga Ozil. Ozil, tala yo mona okama Ozil, mais ntango koyoka, ntango koyoka mpena chanson bien, okovanda okoyoka Ozil, okoloba non, Big Boss le roi de la forêt aza vraiment formateur. Donc formidable déjà yango wana. Donc so otali mpe na ngambo kuna, bapatrik baza bapompe. Donc j'ai pendeke bien révélation de l'année mpe azali oyo Michigan, bazobenga ye déjà révélation de l'année. Nazwi titre te, Michigan ozoba nani. Donc nayebi soki ezali facile te, mais degré bayembi na kati ya album oyo. Donc biso deja tozopesa, tozobetela bango deja babravo. Baza banouveau, mais babravo parce que match eke bien. Tokote basusu lelo ezalaki facile avec Ngando oyo lelo bato bayebaki Ngando un fond chanteur. Ngando aza fond chanteur te, Ngando aza chanteur te. Ngando nde Big Boss le roi de la forêt taki formateur akokomisa chanteur. Donc bato siko bazela na bafle mpe kaka nde bayoki. Ayembi mpe? Oui, Ngando ayembi, aza mpenza na titre. Na titre na nzembo, yepa tie nzembo. Donc aza mpenza na titre na ye. Oyoka style nini oyo Ngando aye nango. Ah, yango nazoyebi soki formidable eza na basurprise ebele. Monde entier, le 29 bakotaki batélécharge esika olobaki na début, batrouvaki banzembo na biso te. Donc tokóma wana, tokóma wana nano. Yango nazoba titre Ngando mpe nanu ebimi te. Donc wana eza nzembo ya Ngando? Nzembo ya Ngando. Akomi yango ye moko to? Ayembi na Big Boss le roi de la forêt te, azwi ka orientation, azwi orientation. Donc monde entier eyoka ye. Monde entier oyoka ye, mais koso te, bamisusu balobi on dirait Maison Mère, trop de monotonie na kati. Je sais pas soki na nini, trop de bêtises à faire, soki ya bord ya Jamaïque ebimi na kati, ozomona te ke bokwela motambo ya censure. Bord ebima? To soki panza mwasi bord, bato kande bord mo eza na kati wana, soki fungola bord, soki sala nini. Bord eza te kuna. Tobeta lisolo ya parking wana, soki mamba bord mamba te, toza na taxi jaune na bagénérique. Jaune nayebi oyo Diego. Toza mpe na baparking parce que bamauvais stationnement ekoma trop. Omona mpena motu bayenika wana na mola, parking eza awa, yazwi kaka na dépose wana mbala mo bando belela kitambo magasin ma campagne boye boye boye. Donc yango wana toye na parking. Soki parking, message nango eza mama munwe, mama munwe, tala bachauffeur ya Kinshasa, bikumbela mwanza, bayebi koparke te, apandi bord, abondi bord, abebiseli nga monteur. Bord na biso, baslogan na biso ya kini, bord eza nini? Yo lingo okomisa bord nini? Ngai te. Nde tovandi boye, tovandi liboso ya bord, motuka oyo eza bord. Benga yango voiture. Voiture. Otinda mwana, mwana kezo nanga clé ya bord nanga. Mais pas mwana, nakotinda, nakotinda, nakolakisa ye na komba bord te. Mais nazolobaki, omoni bachauffeur ntango apart kaka appel, tozolansa yango epa na yo Gloire Olangi te, tozolansa yango mpa bachauffeur oyo bazolobaka serré serré bord. Azoyebisa chayere na ye, soki babengaka banani, bato babelelaka wana bato bachayere te, bareceveur, voilà, bareceveur na bachargeur okaka bombelenga bord. Lokola bango babengaka mituka bord, yango tokenda bango mpe na message moko ezala direct mpo bacomprendre. Donc donc kolo car azolela oparke car bien te, mais tala sikoyo lelo babondi bord, bapanzi yango. Toloba kotisa car bien, parke nde bord est bien, ozo comprendre. Donc motuka, tozoloba, tozobeta lisolo ya car, tozobeta lisolo ya motuka, tozobeta lisolo ya bord. Donc eza nango kutu rien à voir na bêtise. Bêtise eza, est-ce que kotani babi bapanzi mwasi mote? Côté ba ba pandi mwasi bon eza kuna te. Les gens mosusu babi monzere mwa monotonie eza na kati, je sais pas. Monotonie par rapport à quoi? Selon les gens dit qu'il y a il y a remix, il y a pardon, il y a réponse, il y a Zengaluke, je sais pas Zengaluke ezalaki na besoin eza na réponse. Te eza eza remix ya Zengaluke. Eza réponse, je parle de réponse. Eza réponse parce que série ezo continuer. Ya osala bi réponse, réponse eza monotonie te. Soki natuni Gloire ya boni, so olobi nanga bien, monotonie eza wapi? Nayebi te. Zenga Luketu eza na bezosala yango. Zenga Luketu eza soki Zenga Luketu, nazolela ye, nazolela bolingo na ngai ye chéri, bashayeur balobi bamoni ye na station na gare na mobali ya sika, asimbi ye, azozenga luketu. Eza nini? Mobali azolela nini? Amoni mwasi na bamoni mwasi na wapi? Na station na mutuka na mobali mosusu. Lisolo eke bongo ti après azolela imene imene zenga luketu lutala mama. Mais ce qu'on a remix oyo, Big Boss sikoyo alobi non, na place olela soki omoni mbanda landa mbangu olololo amukwashidi amukwashidi likofi olololo. Donc makambo ya kolela lisusu mama mbanda eza te. Donc lelo nga mwasi na nga so nayoki kaka kaza na mobali boye na kwa, donc nakobima mbangu, donc kobeta. Yango tozobenga yango. Kasi so alinga te, soki naka te na makofi nabeti ye trouble, nazolela ntima, mais faut tobunda. Yango tozobenga yango remix ya Zenga Luketo. Tozobenga yango réponse ya Zenga Luketo. Mais soki oki miziki, soki miziki wana rien à voir na Zenga Luketo, soki batexte kuna rien à voir, eza baobenga yango réponse. Bazobenga yango réponse ya Zenga Luketo. Voilà. Esali featuring nana nani? Po avazaki katoka evoa Café Room ezalaki ya liboso. Te, wana eza mpena Big Boss ye moko. Wera ye moko. Ye moko mpenza yembi yango mpenza ye moko, Big Boss, le roi de la forêt. Voilà, on te salue Wera là, tu quelque part on a parlé Wera Sonic Igo Santé. À part ça, toki toyeba lelo na kati ya oki na kati wana eloko nini ya siko bopesi biso, bopesi biso na kibusa mpipa te, pesa biso na basatellite te, bino mo boyebi eloko tikala ozala te, mais koti na formidable. Exemple parking, soki na parking sente moko na exploité wana, banda ndula Congo, banda sente ya nanu son wana ebetama te. Ke mpena pourquoi bolobaka kaka libanda? Bo bato libanda sikoyo babengaka awa nini te? Source ya musique eza awa. Moni, source ya musique ezalaka awa na mboka o, parce que so te na kati ya Congo nde toza nano na batribu ebele, et en plus na batribu wana toza nango ekolo na ekolo aza na musique na ye. Mais exemple, soki na France, ntangelanga baekolo ya kuna ya baekolo ya bafrançais, bamusique nini baza nango? Soki bafrançais baobeta musique oka bazobeta zouk. Soki okende bakiba kuna, oka ta mosusu babeta ata mosusu disco. Soki okende bajamaïque, oka ta mosusu reggae, reggae kaka coin to. Okende na Jamaïque, oyoka nini? Reggae. Soki okende États-Unis, oyoka ya toasté, pensez tous en RDC, l'ambiance ça passe de la surface de nos faces. Ozoka kaka bongo, oyoka kaka ba omeke claque ba pin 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 hip hop. Mais ce que ok, biso na Congo toa bongo te. Ok, biso na Congo, soki oye, soki oke mpa baluba, ozoyoka mutwash, ozo comprendre. Soki epa na biso bakongo, ozoyoka mama imenye tigi tidi, oyoka mpena imenye ye, ozoyoka mpena tanda e munwe ombo batano e munwe yaya yaya. Soki okoki kota banyanga, okoyoka mpe ndara, ozo comprendre. Soki ovandi mpe okoki kota baswahili, oyoka mpe ndule. Soki oke mpe kota bamongo, oyoka mpena angela nkema angela etafe simba ye yo yoka yeye yoka lelelele. Donc biso biso avantage biso tona Kongo wana, tribu na tribu, ekolo na ekolo aza na ndule nango. Yango nayebisi yo ke tika koloba ke osaleli son ya libanda. Non, na exploité son oyo ezalaka na kati ya musique. Osala solo bana mpenza mabe te, ezaka son na mosusu. Yango nalobi avant totala biso na minute oyo. Musique elenkoleka na mosusu. Ndeti ngai kutu nalingaka na ngai te oswa libanda moko nazwa yango wana ekomaka plagiat. Nga soki neti kata fumbwa eza musique na biso ya na exploiter musique na ngai ya mboka na ngai ya Bakongo. Ntango oyoka esu naye na diemba balançoire, eza kaka ya biso Bakongo, Simon Kimbangu. Ntango oyoka nzembo ya Noël, abotameli biso. O mabota maso tosepela Noele. Wana mpenza kimbangiste. Yango nabiki lelo lisusu soki na générique ya formidable. Matanga te waransone igosete oyo nde naoyemba boye bazombo bantandu bayoki mama mélodie eza wapi? Toza kaka boye ti Congo central. Donc wana bina soki sikoyo na parti na exploite son moko boye oyo kote bimeli na nga moko nazoyeba te. Kasi yango nazoyebisa yo te, nazoyebisa yo ke Gloria Olange, ntango ovandaki boye kolie ye linete ebimi na kati kote basombeli linete wana, yo oyebi te. Ah, kasi inspiration na ngai, moto atindi yango Nzambe, mais son côté outi nayebi te. Yango natieli bato na parking oyo eza mpenza ke, oyo eza mpenza ke mpo interpréter yango fo luka nga moko. Tozobake son oyebi te, to bato bakoyamba sikoyo kaka nayambi bo so igopesa biso nkombo ya son wana. Eza basquarg, kombo nango eza, kasi yo oza du domaine te. Squarg eza, amoni ntango tofongolaka, ntango tozalaka na piano, bapianiste bazolanda nga na kati ya piano, piano na kati ya synthétiseur, toza na ba azosala synthèse ya bainstrument to na kati. Donc so oza na ndenge ngai nazala na kati ya synthé nanga, naa na baflûte na kati, naa na bapan flûte na kati, saxo azalaka na kati, naa na drum na kati, naa na clarinette na kati, naa na violon na kati, naza na bastring, naza na babrass, naza na ba ndenge mo mpe square gaza aza na bafamille ya ba na kodécouvrir code na nga te, parce que wana eza basecret na nga professionnel. Ata obibisi code, moto abeta yango face ayeba yango kaka. Yango nalobi, kasi so napesi kaka famille, aza bapianiste baza na liboso ya TVA, na profite napesa bango mbote. Mijo Senta aza liboso ya TV azolanda nga, Pegi Bazo azolanda nga depuis Paris. Ozo comprendre, ba liboso ya TV. Donc so napesi kaka famille ya so wana, omonaka akokota, akokota, azwi mpe akofanda yango ata 2 jours mpo aluka kaka yeba ye. Yango nalobi ke eza moko ya famille ya bason oyo tosalelaka, mais oyo nanu baexploita te. Ezala na États-Unis, ezala na Océanie, ezala na Europe, ezala na Asie, eza nanu exploité te. Donc nga motu na ye na yango, et puis échelon nango eza nani esili te. Yango nayebi soki na parking déjà nasali eloko oyo na bakibwisi ezala te, na balakelele ezala te. Donc ye sikoyo na parking. Nazosola no son wana, soki otie kibwisa ntina suka son nga nabeti kuna ezala te, mais bason ebeta kuna eza bason bien wana, ezango bason oyo toyebi. Soki bafongoleli ata masa nazofilme wana, sente akopangdandan yeyo akozwa na yango. Oza comprendre, eza lokwa son nabetela kata fumbwa, ndenge nabetela babrass wana, pianiste tout ayebelaki oyo brass oyo nabeti, oyo nabetela diemba balançoire, basynthé brass, mais oyo nabeti oyo fonga kaka nde nalakisa yo yango. Mais tuna bango, tuna bango. Mais tuna ye, tuna ye son nini oyo Igo Sente abeti na parking wana. Soki abe ayoki yango te, tiela ye na tshombo opia en raison, ayebi soki bason nano eza exploité te, eza bason ya sika. Olingaka compliqué parce que balinga bayiba te. Te, eza kaka ke kolala kolamuka fo koyaka na makambo ya sika. Lobi na site na yo oyo, lobi oyo eleki ntango naofula yo, parce que nazo annonce mpe na bafanatique, Gloria Olangi eza mise liboso asala émission na nga oyo eza mpena mokili edécouvrir mpena ke Gloria Olangi ata boya yango, me ye moko ayebi série wana na ozongazonga nsima te. Donc Gloria Olangi nde balobaka Big Boss, le roi de la forêt, afula Bill Clinton. Ye mo moto oyeba yo bongolanga otuna ngulu. Donc yango nanga alobaka na ndenge bainnovation. Lobi wana oye na micro, lobi eleki wana oye na micro boye ti Igo Sente bayebisi ngai ke boyeboye, nayebi so Tiber. Mais tala lelo na kamwe Gloria Olangi. Ayeli nga mbuma liyoto. Nga navandi awa na mbuma liyoto, ye mpe avandi na mbuma liyoto. Omoni te ke lobi mpe moto mosusu akotala oyo boye akomoluka mpe papapapa, akomobenga mpe poto te, botindelaka kaka bambuma wana. O Gloria Olanga tiawa eza micro. Mais Micro oyela- cravate. Voilà, micro cravate. Tala sikoyo naotala caméra na namona likolo nango mongusu mo ebimi wana. Projecteur ekufi. Ozotuna omoni. Donc namona ke oye na makambo moko boye, toza na biso na journée, mais Epela te. Te, amoni ke tentike ebimi makasi. Yango dozango. Yango na eza ba innovation. Hugo Sente. Tala crépier na yo. Nazokamwa ekoti mo ba doré. Ah, yango nayebi soki kaka ngai mpe jamais nakolala pongi. Donc ntango nazobeta baalbum na album, fo nalukaka nayaka na eloko ya sika, c'est ça. Voilà, Hugo Sente, les gens disent que c'est comme s'il y a un problème de promotion avec vos fans. Hein. Les gens regrettent même ADT Yakimpouy. Bah, mais la vitesse maison mère, sortie officielle, c'est bon. Mais n'est pas nos élakés à la bongo, on dirait que nous forcer aussi battre. N'est pas maison mère, bi au monde qui bouille sans pipe ma cam moro boy. Attendez, les acquis à bon mais les cas ah ouais, bah oui, tout on n'arrive pas à comprendre. On Te dirait- CD wana bato ya pirate baloba bongo. Bato balinga bamisela bango na CD po azwa akopie akomoteka ngo 100 francs na coin. Bango baoloba bongo. Mais yo mona ngambo na Hugo. Sikoyo tour oyo ekomi makambo ya vente en ligne. Vente en ligne. Vente en ligne eza oyo baaméricain babandaka ti. Biso tozalaka kaka na baretard ya bamakambo Ba-retard. boye. Lelo Big Boss le roi de la forêt exploité yango. Tant to annoncé que album ebimi. Mais kota na ba plateforme ya téléchargement. Oyo ba force nango. Combien d'abonnés oyo bazo télécharger déjà? Na iTunes, na ba Amazon, tout ça, ba plan déjà ezali. Bato bazo télécharger. Donc yo soko ozeli ke victoire bato baye batonda te. Kaka na téléphone na yo. Affaire à victoire esili. Eh, kaka na téléphone na yo nde oza na ndako, olamuki nino ntongo, nano brosse te, nano oke kosokola te, fongola téléphone na yo, kota na YouTube, okomona balien eza nango wana, kota otélécharge nzembo oyo olingi. Malgré Cour suprême d'amour nano ekoti te, bon, ezoya nango, mais télécharge nzembo oyo olingi, batitre eza ebele wana. Album eza combien de Baforme. titres? Eh, album eza na En général nyonso. Eza na 19 titres, mais na minute oyo bazoconsommer no 14 titres oyo ekotaki déjà. 5 hein? Atikali 5. Etikali 5. Hugo Sente, ce que toyeba omo lelo, totuna no likambo toyeba lelo ki nde azobénéficie nzembo oza Hugo Sente, mais ezokota na YouTube officiel ya Werrason. Toi tu gagnes quoi? Mais nzembo moto oyembeli docteur Hugues, ozoganye nini? Quoi, YouTube onama officiel eza ya Werrason na ngambo na bolia nini mpona sete bozalaki na mosusu, c'est normal. Nzembo ya Hugo na mosusu boyo lelo na mosusu ya mbongo ya jeep na mo déjà deux cars, c'est bon. Mais ce que toyeba sikoyo, Hugo, c'est Wera moto azoganye bino? Ntango azoteka produit eza ya orchestre, produit eza ya orchestre. Nga nazwi nzembo nanga, nateki Ige Malongi, produit eza ya orchestre. Ntango orchestre azoteka album, affaire de compte kote mona yemi na nzembo na nga na société oyo ayebi ke aza engagé, azelaka, atalaka calendrier, fin du mois zuwa salaire na ye. Ozo comprendre nge eloko na koganye yango wana, nazeli le 30, le premier, le 2 avant le 5, babengi ngai na ye na signé fiche de paye na ngai, nazwi salaire. Bi bafuta bino maison? Et en plus droit d'auteur na ngai. Bi bafuta bino maison? Yo bafutaka te, kotosala kuna. Te, nga nayebi ke maison efuta te, efutaka quartier latin. Ah, wana toyebi ke bofutama te, po toyoka baninga mosusu baleka, baloba yango, bapresse yango bafandaka, basuki après bapesi eloko moko bola mosusu 200 $, mais lo bapesi babi te so eza. Mais wana eza nango rythme. Fin du mois bafutaka yo. Nalobi ya rythme wana eza ya Congo, eza ya Congo, ebandi na baorchestre te. Eza so otali bafonctionnaire ya l'état, babanda kolelaka papa na bino. Nga mpo na nga ti kosala pa moto azali ndeka commerce. Yango nazoloba, notala siko baka soki otali baprofesseur lelo ko akor batie scolarité ofele, donc baomona nde tikutuko babomeli bango ndeko bafutama te. Bozala calme, bafuta bino. Ozo comprendre, trimestrial, bato mosusu bafuta bango trimestrial, bato mosusu bafutaka bango ta mosusu 15e. 15e. Donc eza na ndenge ebele, mais secret orchestre na kodévoile na caméra Mais te. Hugo azwa salaire. Ndenge bafutaka biso. Fin du mois eza boye, loto de bafutaki yo? Te, no, bafutinga te. Ah, mozwa salaire oke po signer. Mpe tosignaka. Oyo to balonga Mais soki biso bafuti biso, komona yango na TV te. Oyo to bafuta bango te pona? Teleka na TV, bakanda ata mosusu retard ya 5 mois impayé. Ah, Bato bakokaka motema te, 200 $. motema so akokokanga motema te. Ntango alongwe oyo bafutaka ngai. Bafutaki apo abenga po 5 bapesa 200 $. Kasi ta balobaka na bango. Ba 30 $. Taka balobaka na bamonta. Donc eza makambo motema dokodoko. Eh, donc ntango ozosala makambo, même cameraman wana azofilme boye, nayebi te nde aza boye, oze ndenge aza wana, soki déjà bafuti ye. Biso bafuti biso déjà. Eh, bokosi. Eh, toyebisa bino. Se obima te. Biso ozwaka le 27. Te nde boza na biso kaka soki tube eleki mamo tozwi. Ah, wana bino me biso musique ya Congo eza kokufa yango moni. Yango boteka na iTunes, boteka na YouTube. Tobandi yango. Amba liboso maison mère. Oui. Ebandaka kokota na yango. Mais nani yango azali na babula ko télécharger, bato bazobangela ba mega na bango makambo. Yango tokase pena makambo ya CD. Ekota kuna yango nde soki eyela biso résultat bien. Po CD bomi bokobimisa album boye. Omona pena album ebimi na tongo boteki ntango mosusu 2000 CD, mais ozoka nzembo ezobeta na mwanda. Mais babi pirate esalaka bino bien bamusicien? Te, esalaka biso bien te. Nani yango pirate esali bien? Babi bopirate banzembo basiko capacité mpe force na bino. Kutu nzembo na nga kutu bapirate, me na keke na kutu koti YouTube mamo bakangi yango. Parce que opirate nzembo nga na obénéficie quoi? Nga bénéfice na nga eza ntango bazotélécharge nzembo na nga na compte ya Big Boss le roi de la forêt officiel. Big Boss azosanti mpendake non boulot ezosalama. Soki na nozwa 300, 400 dollars, 500, lobi bafutanga combien? Ekoma 800 000. Ozo comprendre? Yango tozotinda bato batélécharge album, parce que yo oyebi ka mama mikili ebomi biso trop. Lelo ve na biso mopao akendaki adéclaraki makambo ya ba autorisation de sortie. Biso ngai musicien mpona kati ya Braza, yo kaka si te ngai mpona kati ya Braza ezalaki faut kende autorisation de sortie combien? 150 dollars. Yo mosala nini? Ta mosusu nakei na olanda motu moko na Braza, faut akabelaka 100 dollars. Nayebi ke awa nafuta nanga kaka combien? 30 dollars mpona katisa. So bakabeli nga 100 dollars, na gagné combien? 70 dollars. Piano alia, mais okende na kozwa. Mwana piano. Ah, bébé piano. Piano papa betaka. Eh, bébé piano sino morero crechano. Bébé piano. Ye wana. Donc ozo comprendre, lelo tokoki balongoli yango, esali biso bien, ediminueli biso dépense. Soki tokoki soki ota censure afacilité, afacilité, parce que tomona bariana totalaka libanda na bazolakisa pena mwana mwasi azolakisa tala batartine na ye nsima papa ezoleka na bachaine na bango nini. Mais biso tokóma na niveau wana te. Mais bazokanga mutu, bazokanga nzembo, bazokanga nzembo mpo moto alobi chauffeur oparke car mabe, oparke bord mabe, car bord. Bobika bakanga mipende, mipende na ngai ya talo. Écoute, tozonga nano, tozonga nano. Tobima libanda. Nalobi eza problème na sensible, oyebi te. Nabi bon, mipende mabe nini eza na mipende? Mais faut botuna bo bakanga bino pango. Yo tuninga pourquoi? Po mpe bino eza ya bino. Yango na biso ezaka baki motema mabe moko boye. Yango mo tozolite makambo wana to elonga bafacilité biso, tokoma mpe kolia, tofutaka bakishinga mpe kitoko, tozala na badifficulté te, parce que na minute oyo, sur tous les plans, biso ni baartiste tozosouffrir au monde eyebi. Voilà. Je suis avec Hugo Sainte de Kouenge Musica Maison Mère. Je profite pour dire merci à tout le monde. Merci à Edo Mopatas, l'homme de France CFA. Merci à Willy Boucher, le véritable code de bon séjour à Brazzaville. Avec Méline de la Métolo, il y a les Dynamo, Tonton Lusanga, respect à toi. Merci à Guigui Bokole. Merci aussi à Yadjou Ndame, la terre avantageuse. Sans oublier encore, désolé à mon agence privée, Guigui Bokole. Désolé à London City, au na tongo. So otieka na ntongo, ozwi mpe kaka na ntongo. Agence assure, on te sali agence ezalaka moko. Bato to balingaka biso, basabonaka chaque fois avec otie mascotte, l'homme idéal na biso, gender de banque, on te sali. Igo Sente, mboka eza koyinda awa, affaire de chanson. Babi ntambo kaka bamele de sa bakwelaki nango ya kofina buto 12 ebeti baigo Sente, parce bayoki yango barumeur ke bosa badépart, bokende bokende yo Nicodème Makaba déjà kaka boka déjà bolongo na bino banzembo basuka yango. Siko ntango mpe siko Golf Kizola ayoki yango, asinale ventoni banzembo nde toyoka barime na bino nde toyoki banzembo banzembo okopublie yango te par rapport ke déjà boye kolongwa déjà eza deya na kati. Eza nde bongo. Bamosusu babi rumeur ke par rapport ya guerre ya Dr Ig Malongo oyembe nzembo na Golf Kizola, bafini bouton mpona bongo. Sikoyo expliquer so pourquoi banzembo na bino bapublie yango te. Bato babi moto atiaki songisongi eza Golf Kizola par rapport ya guerre azala nango na Dr Ig Malongi. Bamosusu babi par rapport ke bozolongwa na bino yango bafini banzembo na bino. Sikoyo yo moko Hugo Sente, nzembo ono ekoti na internet te mpona nini ye? Nayebisa yo, Gloria Olangi, oza makambo. Nga nayokaka bainformation naka. Solo nabanda nanu koto obandaki mama kolongwa wana, oza témoin. Hugo Sente, bato balobaka na mama kolongwa, balongoli nga combien de fois? Ebele, mais mai mpe ningana. Babanda kolongola ngai na brigade, balongola ngai na Cappuccino, balongoli ngai na Héritier, balongola ngai na Miel, kazolongwa na balongolako mpe na Déplique. Oh, na Déplique, azolongwa na Déplique. Tala kolongola combien? 5 kolongola, malongwaka te. Basisi kolongola ngai na batutu wana, ekomaki oyo na olongwa na okatisa ngambo. Esili te wana, nakomobenga siko bamatabisi. Ngai nayebisaka bato, nayebisaka monde entier, caméra eza ya yo. Émission oyo ekepola te. Nazosolola na yo, nga so na Big Boss Roi de la Forêt te, funa kobeta na bana na libanda oyo babetabeta libanda. Toyoka oyoki mpendaka Igo Sente ana Big Boss le Roi de la Forêt te. Nasali transfert international. Kamso Igo azobeta na Gims, naoyebisa yo ti, parce que tala kaka orchestre nini oyo bamusicien tout ya Congo banviaka, eyaka Wenge. Ata alongwe na Wenge, ake na orchestre ya bato kuna, kuta ezalaka bacourte joie, omwaka 2 jours, 3 jours, bakopanzana. Eyinda eyinda ko bakopanzana. Mais te te, nabwakali bango te, baza baexemple mpe ya lisolo nazobeta, parce que bazalaki na biso. Tobeti 7 jours de la semaine, esimbi nango succès, bolongwelaki nini? Balongoli bavoiture. Bon, sikoyo ntango bakendaki, bavoiture bazwaki yango. Bavoyageaki, bakende ba États-Unis. Après? Après kaka. Lelo tika bato na bato bavanda na ndako na bango. Ngai nayebisaka monde entier, soki ngai na Big Boss le Roi de la Forêt te, fo napesa ye valeur. Aotalaki ah, pianiste na ngai, ye moto aobeta na bakasave, pianiste na ngai ye wana akobeta na Awilo Longomba wana, na honore ye ke nga mpenza Igo Sente nalongwe pa Big Boss le Roi de la Forêt, nango mobeta na Bill. Na minimize Bill te, na critique mpe Bill te. Wana eza nasali Big Boss nini? Yo moloba. Yo moto oyeba le rôle Oliver kinane mpe Héritier. Igo Sente alongwe pa Big Boss le Roi de la Forêt, akobeta epa Fali. Nalobi te ke Fali eza orchestre mokie na Fali ye moko ata kozwa nga, mais andozala so atali ngaka na podium boye, soni. Émission éternellement. Nayebisa yo, soni. Ou soit Igo Sente nakóma na ngai kobeta basente na ngai kaka, ebimaka nango album ya basente na basente. Ezalaka mpe. Kasi ekóma ti makambo ya sika sikoyo eya. Yo na omona banini te, nzembo ebetaka joyeux anniversaire avant baoyo ebima, ezalaka nao nini? Instrumental ti ezala kotina bajoua bana batia yango ntina bacombo. Nzembo nini eleki nzembo wana na succès? Yebisa ngai. Donc wana eza nazoke malembe malembe mpona faire comprendre yo ke badépart mosusu tosalaka, tomiyebaka ti lelo. Bientôt la nga na Big Boss le Roi de la Forêt 10 ans bientôt là. Donc 2000 2010, hein? Oui, na 2020 awa fo na fête 10e année na nga oyo ezaki. Bato ebele bagangela yango, balobela yango, basala yango te. Mamba kolongwa ngai. Non, Thierry Sente ake, aye, babeti na Chevino, Chevino après Chevino Zénith. Nga nde na ye wana nasiami te, na ye nde mpenza navandi wana ti lelo. Lelo 10 ans yango. Nayebisa oke badépart wana, ngai fo kolongola yango. Naza le seul musicien oyo eza banda nakota Wenge na lettre blâme te, nazwa suspension te, soloka. Mais ozwaka nde 12 na problème okuwa na podium. Te, wana eza nango mama maladi koéchappe baquestion na yo te. Nabika nde ekomelaki yo. Nayebisa oke makambo oki ya boye, bazwa nkombo ya Igo Sente, bato otangi nkombo, bazwa nkombo ya Igo Sente. Soki eza lipapa moto atangi nkombo na nga, obe soki eza sandale moto atangi nkombo na nga, o soit soki eza ndenge olobi ve na biso Golf Kizola. Ebima bongo. Nazoyebisa ye na caméra na yo ndeti nkombo na ngai, excuse, azwa yango, atia yango na vitrine à l'honneur, kote batiaka bawiski. So mopaya ye apesaka bato bamelaka nkombo na nga. Esala nga bien, esala ye mpe bien. Yoka rima wana te ke bayebi tatia bino mwa diablo mwa nini. Mais nayoki yango epa na yo ti. Yoki rima wana te. Nayoki yango epa na yo. Kapa na ngai. Ah. Mais soki eza ebimi epa na yo, yo oza mopepa net. Tala mpe nde oluka nga boye, tofandi na kati ya lopango ti. Siko mopepa wana oyelinga. Yango nalobi kaka ke soki eza vie na biso Golf Kizola azwa kombo na nga na liste wana, alongola yango, atia yango na vitrine na ye oyo atiaka ba whisky. Soki bapaya baye, apesa kombo na nga, bato bamela yango à l'honneur. Po ye nzembo na ebimi. Bonne chance. Ebino sikoyo bato bakocomprendre te. Nazolancer mpe bapele mbala moko. Yoka ngai, omoni Docteur Ige Malongi, faut pas kokomparaka ye na bato. Toyebi ke na ye na Golf esimbaka te, biso toyebi yango. Wana yo moto oyebi. Nga mpe nayebi yango. Sikoyo nga nayebi yango te. Docteur Ige Malongi aza, omona no nde azalaka, so mona ye. Tosololaka. E ngai te, omona Docteur Ige Malongi te. Biso oyi Docteur Ige Malongi. Nabengaki. Ah, se kokoma obenga ye. Ah, yo okoti na ndako nanga. Tosololaka de na Docteur. Nayebisa yo, omoni Docteur Ige Malongi. Naliaka mpe nayebi mpe esika azalaka. Nayebisa bon te, pardon, tika baadresse boye, ozotanga deya makambo bafiti deya, ozopesa so adresse. Te, hôpital nde. Nazoyebisa eloko moko, yokanga. Adota solo. Omoni so otali elongi na ye boye, omona na mutu mo boye ko banda bomwana na ye, abunda na ye te. Maboko majorette. Avant na tokende maboko majorette, misu na ye, so ota misu ya Docteur Ige Malongi, misu mo boye ko elukaka nango makambo te. Donc kombo ya Docteur Ige Malongi, faut balongola yango, parce que na Big Boss le roi de la forêt ebike parmi bamécène na ye, aa na mécène moko aza doux mpe agréable. C'est Docteur Ige Malongi. Voilà, na comprendre wasiko na ndimi po so bofandi ne boye, to bandi oloba ye, omonaka toseka, aoseka. Yesikaka na poche. Ya voilà, tala, ntango tozosala Formidable, naza le seul musicien oyo ezaki ntango tobimisa bapapier, tokokoma banzembo, aye atala texte ya chanson na nga, kota mona nakomi motu moko te abotama na age ya 17 ans. Toutaka bébé ya bajour, okomi ya bamois, okomi ya bane. Mais bonjour, mais kokola bien, kokola yango eza na baréalité, bampiaka epai, bambongo epai, bolingo mpe elali te. Atunanga par rapport à texte wana bi: "Oh Igo, awa olingi koloba nini koto komi ona bi?" Non, donc ntango tobotamaka, moto moko tabotama mama oke bo bimi mama mokolo be bamandefu te. Tozalaka nano bébé ya bajour. Donc jour eza nini? Bébé obotami lelo, après lobi okomi bébé ya bamois, après ya bamois okomi ya baannée, ya baannée déjà ndenge ngano toza boye na Gloire Olangi. Kaka na kati ya kokola wana, nini eyaka? Ah, ngai mpiaka nani, eloko te, vie nanga matata de bundes, tindelanga mbongo ko vie, nazokoka te, dezola, nazokoka te, ngai ya likemba Blanche Made, ozo comprendre, tonton Lusanga, ngai ya mpiaka. Mais ntango tonton Lusanga azwi mbongo wana, tindeli ye wana, olela mpiaka ti ntango ozwi mbongo mbala moko moka likemba moko. Ah, pichu, faut nabenga biloko Olangi lelo, faut tozala nde na boîte. Bolingo sikoyo eye, bolingo mpe elali te. Ntango bolingo eye, oke so odépenser kuna na bolingo, lobi su na ntongo okomosani, okomolela mpiaka. Esika Docteur Ige Malongi aloba nasepeli na nzembo par rapport ya texte. Nakomeka nzembo yo moko. Une grande partie eza nga moko, mais na travaille na parolier moko boye, nabombi ye parce que aza privé na nga. Mbala moko ayebisi nga: "Igo, kota na car, tobeta tour." Tour yango tobeta, tokeya kopesa nga fuga. Fugo ya rouge ya libanda. Nazosolola na yo, aza le seul mécène ya Big Boss le roi de la forêt oyo eza ke nanu nzembo ekoti na studio te, atali texte na papier, apesanga fuga 350 gt. Donc faut kopesa ye bavaleur ebele, faut pas kokotisaka ye na babêtise, parce que nayebisaki yo kaka, so otali elongi na ye, omona ye kabunda na ye te na bomwana. So otali misu na ye, aluka na ye makambo te. Et en plus alobaka trop te. Nde ye mo olobi ye so ozoloba, ye azoseka kaka. Na suka akoti bongo na poche, maboko majorette. Yango nalobi ke message nazolancer na bafanatique tout ya Wenge Muzika. Se retrouver na le 29. Yango ndenge naloba sikoyo. Te, voilà. Omoni na plateforme ya téléchargement, basopaka nyonso te. Big Boss le roi de la forêt azoregretter koponi akoti 14 na mbala banzembo moko. Bancien. Te, yoka te. Yama. Te, biso Igo Nico Makaba. Mais ngai na biso na 10 ans, ngai na osupporte, nakosupporte. Moto aye sika ndeti Parfait d'hiver nde ayembeli Ike Nzinga Mvandu, ayokaka nzembo ne ekoti te. Obi yo omona ndeni na ba question ozotuna ya nozoloba ba 12 oyo amona mama oke balingi ye te, mama malo alobi na ntongo mbangu apakati moto akokanga epe aza te. Nazoyebisa yo vaut mieux kutu biso ba chef d'état major. Tala Papi Kakol, combien d'années? 20 quelque. Oyebi ba obstacle akutana na orchestre, oyebi makambo oyo amona lokola motema wana aza yango ya kosupporte bamotema obikorino aza nango, biso nde tosupporte. Et puis kosupporte yango ezozwa nango temps ebele te. Eza ke baplateforme ya téléchargement basopaka nyonso te, surtout na biso na Congo na bamega na biso ya mike. Nani yango akotélécharge album mombambala moko? Bato bakobénéficie banani? Bato bakotélécharge na vitesse eza banani? Baerik Ewena, badépart Rigo, ozo comprendre? Badiezola, bato bazalaka kuna, bajoel Nsalambi, bajani Chris Epwati, banadia Paipai, bango nde mega eza nini. Internet eza zoba, internet ezofele, donc mbala moko mbala moko azokota. Bamosusu babi boyo batie bino, bakangi mpo bazala jour héritier. Biso biso eza stratégie ya marketing, ya managing. Eza kuta d'ailleurs na Big Boss le roi de la forêt te. Tokutana wapi? Na nzela? Banzembo. Na nzembo. Toyoki. Te, Formidable ecalcule motu te. Longola yango na makanisi na Formidable nde eyeboye oyo nyonso akoya mabele ezomela mai. Donc totikaki temps bato babwaka oyo nyonso abwaka na nsima Formidable a etali ye. Nazolance appel na bafanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère ainsi que bafanatique ya Igo Sente. 14 titres ekotaki, botélécharge yango. Tani nazotinda, ozo comprendre te? Non, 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 nazotinda batélécharge yango parce que il y a des titres oyo ezokota donc dans 2 3 jours. Ntango mosusu lelo na butu lelo, parce que lelo toza lundi, na butu lelo mwa mpe deux titres so ekoti, lobi elandi trois titres ekoti pa tosisi. Après tobandi otindika nyonso mbala moko. Mais na miti 14 titres eza wana, bakokuta baparking, bakokuta Café Room déjà eza wana na kati, bakokuta ba banzembo ya ba mare na biso Claudine Ekinwa, parce que ndeti nga na ba 14 titres oyo ekoti, ngai so na bino longoli nangi ministère ndenge afani, chaque jour naolala na ngai nzembo ya mare Kino, nazolala nango, naolamuka ngo, parce que eza deya nzembo ekangi nga moda ya litoi. Ozo comprendre? Ntango nazoka album na studio, nango nayoka omela no comprendre yango bien te. Obeti album nyonso? Tout. Nzembo nyonso. Ozo comprendre? Soko ntango nayoki, même preuve ane, même nzembo ya ve na biso Golf Kizola oyo ozolobaki abeti 12 nini na abeti ngo na studio. Eyo kozekitaka mpo eza groupe na yo te. Yango naloba seke nga mpe fai nabetela nzembo yango 12 ke na place ya point natia point kolo point kolo point. Machine à voter. Ah, moni donc okendaka bongo te. Gloland eleki kilo makambo oyo, parce que même na podium moto andobeta nzembo wana. Tomona ba 12 nde talama ya ekobeta ndongo. Te, nayebisa nakobeta yango ndenge nakobeta yango. Écoute, nakobeta yango ndenge ebeti na studio, parce que fanatique aza na mposa savoure musique oyo azoyoka na baffle. Nazo regrette message oyo elinga ke vie na biso Golf. Barumeur etambola bongo. Mais soki eza bongo, moto akataka makambo eza Big Boss le roi de la forêt te. Nzambe oyo ayebi biso bayigo oyo, comment tosufraka mpona orchestre oyo. Je ne crois pas orchestre eza ya bavie na biso Golf Kizola, ya bamama Claudine Ekinwa, ya badocteur Ige Malongi. Biso toya kokuta bango na orchestre, mais je ne crois pas que bango basufraka koleka biso. Là, je ne crois pas, parce que ti biso tobandaka, tomataka baavion, banavette, kokende boye mpona mosala oyo, bango bazosepela. Barisque tokutana nango likolo, bango bazwaka yango te. Tu vois, nga nakovanda na palais 2 mois, nazofuta palais te. Golf Kizola ovanda kuna, afuta ni palais na ye. Mama Claudine Ekino avanda ni kuna, afuta palais na ye. Mais ngai nazosouffrir bongo. Pourquoi? Pourquoi? Na po toza na studio nanu bulo esili te, fo tozela bulo esila pour que toteka makambo ebanda, tokoma bakovoyage, bambongo ekota, tu vois? Mais soki bakozala wana mpona koya kotia baobstacle mpona bavie ndeti ya babiso baorphelin wana, tokobenga siko nde Nzambe. Tokomi na suka. Wa tokobuka nde siko mabolongo, wa tokobuka siko vraiment mabolongo. Nzambe ayoko te, ye kaka te moto oyo to akoya kotia obstacle na bavie na biso baorphelin. Eh, binanga orphelin. Nga naliaka na misapi na nga. Nasali mokili yango Ah, nini mpo na mona mpasi ya baorphelin Olinga message mo ebebisaki nga journée. Mpe bebisaka journée mpo toki barumeur. Eza barumeur makeba. Rumeur ba Mais nga nazo nga nazo annoncer kaka ba fanatique na ngai tout lelo na soir bozala en ligne. Donc lundi ya lelo na soir Cour suprême d'amour. Oyo nayembeli monsieur HM. Po ye aza HM nga mpe nazalaka HM. Igo Center. Te Igo Mbaki. Igo Mbaki na Ige Malongi. Ige Malongi. Eh, donc nga nde toala ba HM HM. Donc nzembo na ngai ezokota bazosavoure mpe ke kokoko ya Nico ya Dem oyo oyo immortalisé Papi le roi formule asuka bazozwa mpe nzembo ya chef d'état major oyo ayembeli lisusu Victor Bosoku hôtel de monnaie. Mais oyo kaka azoluka obstacle na vie ya baorphelin lokola biso ba Hugo Sente. Ah, Nzambe ako- après émission na okota na natuna na volonté ya Nzambe. Yo oza musulman te? Te nga na musulman te, nga na chrétien. So na sisika émission nazokota nabuka na mabolongo natuna Nzambe. Oki souci, eh. Nasola nobebisa nga journée parce que ngai Hugo oyo nasali mokili yango nini po betelanga makambo oyo oyelinga o Golang na regretté fort. Kaka de Naza déçu. Ok, napesi ka bafanatique tout balinga Hugo Sente bambote Gianni Chris Poiti garçon de disque fiston Bala boss Dani Wane mobali depuis Luanda Dona Monica namoni mama ko Fatou s'il faut citer na ba ba couple e soutenaka biso nazotala mpena banzoi ya bino yango oyo namoni ba vrai Werrasonik ya bino namoni mama ko Oza Dr ba Ridel vrai Etuku Werrasonic na ba faux. te ba vrai kaka nde baza. Namoni les chanceliers de Werrason, namoni les intimes de Werrason, les fidèles de Werrason, namoni ba parlementaires, ba sénateurs, namoni les originaux wana mpena groupe ebotami sika namona eza na vitesse makasi. Les originaux de Werrason, nabosani te président Babel Chiton eau potable. Président Babel Chiton eau potable. Wana mpena namoni ONG Amour du prochain, merci pour le soutien na bino. Bozalaki wana na sortie album donc makambo epesamaki namoni Dat Swag, Patrick Sanduku, Honorable Lutumba, Honorable Lutumba sans oublier Rachel Gina. Rachel Gina penda yo yango wana donc fanatique toi nga Hugo Sente, manager Nadia Pai Pai, Cardelin Dozo. Ve nanga matata de bundes faut salaka nde tosololaki quoi. Soki nake mpenza côté ya Allemagne, masa nanga Eric Wena. Eric Wena de Paris go. Désolé London City, ye kutu nalingaka suku kobwaka ye te. Mponi? Apekisa yanga. Abigo Sente défaut ozobwaka ngai, agence bato bamoi bavandela ngai 5 heures. Dose mabanga, nalala bapongi na nga, nazongela kolamuka 8 heures. Désolé London City otie na tongo, jour na tongo, ye bazalaka na Joël Nsalambi. Donc namoni monde entier to basoutenaka Hugo Sente, Cour suprême arrive. Mais to banda déjà ko consommer formidable oyo eza déjà na ba plateforme tout ya téléchargement. Nalingi bino mingi. Nous sommes arrivés à la fin. On se merci à toi, merci à toi. Vous étiez là. Hugo, c'était de gros musique à maison. Mais j'ai posé vos questions par rapport à Bafana maison. Mais vous n'avez pas de rumeur. Je n'ai pas Hugo, c'était nga na loba na ngai toi. Mon on a nzambe. So na zwi likambo ya motema mpona bimisa mpona mona eza na kimi na kimi, comme na kimia moko mpona lobi vérité. Merci, on se retrouve prochainement. Bye bye. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko? Te ozwi ngai lipa ya pistolet? Eloko nini ezanga notice? Ba contre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe? Ya lowi, nazozelo na kati, landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium. Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka na sokolaka bilamba ye akangama kaka na yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungolanga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution la soir. Tomate na podium. Osisa bongo koka te tono talo kutu. Na Maxi Bio Café nazongaka mwana. Abonnez-vous massivement awa nde source bakita mpena na terrain ba récolter ba information ya vrai s'il vous plaît. Donc totalaka Afrique Info, info ya Afrique ebimaka, info ya Afrique ebimaka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semay, Kiyanda Nkala, twende!